kati sekele nanga moko poyo za bien. Nabiranga nakutana na moto tengala mulokola yo ema papa oza bien. Solo bandeko batali balanima solo ya kati tikete boboto pe kimia ya tata Nzambe eumela onte ya mabota mabino bino ba ebolula manaka maimamela kabino bongo basango ya bakena sango pe mambi manso mazali bongo lekana kati na ekona biso République démocratique du Congo na mokolo mwalelo bandeko batali tozi bongo libakuli ya boyambi moko mokili mibe koneko na biso mwana mboka Clément Muzaka Yembe elongo na etokoswa mambi maike tokotama matali bongo lisangale ya bango arc-en-ciel tokoya kotali kamoli ya lamuka makamatali mbula matali pe bongo na bongo kasi ambo ete tokotani na kati na masolo tosepelaki na ino te topesa enzela akabongo kopesa bay banso balandi biso na oyo eleko mbote pesa be balandi biso mbote mwana mboka pe mamusa mbote na bandeko nyonso ya Congo mokili mobimba baplasi nyonso bazolanda biso na etando ike na pesi bango nyonso mbote mingi peta totondio botondi na ndengo ndima ko ambambela na biso ya mbwete tokota na mambi masusu tolingai na ino toyeba lolenge nini lisangali ya arc-en-ciel lelo ezali bon kotambola pamba te tomona kama sanga maiki to kaka FCC to kaka ba cash pe bongo na bongo ba ensemble mais mingi balobelaka arc-en-ciel te betela biso na ino lisolo ya arc-en-ciel ezali ndenge nini. Bon arc-en-ciel eza kitoko arc-en-ciel du Congo eza plateforme oyo esalama ipa ya bandeko ebele basanganaki on a token de élection oyebi que élection ezalaki na problème ya seuil pour atteindre seuil national wana emonana ke il fallait kosangana mibale misato mine pour que bozwa mwa bavoix oyo ekozala mwa ebele permettre bino bozwa badéputé tant nationaux que provinciaux. Bon na lolenge wana nous sommes mis ensemble na bandeko mosusu arc-en-ciel ebotamaki eza regroupement politique oyo ezwi nano tamingi penza te mais ebotamaki pe ekambamaki na moko azalaki candidat président de la République pe ya desisaki en faveur ya ndeko Martin Fayulu ezali bongo ndeko le sénateur Jean-Philbert Mabaya yende mokonzi na biso na arc-en-ciel c'est notre président yende azokamba yango donc santé ya arc-en-ciel eza bien. Tolobelarango toujours mais je pense que Kolobela est kokalaté mais ça là au arc-en-ciel a koyi ko sala to engagement naie vis-à-vis à population. Je pense que yango déjà le plus important et je pense que ça plateforme moko eza un avenir makasi et nous sommes en train de nous battre par rapport d'abord il y a qualité à bateau tozana bango. Je pense que à travers politique notre service autolingi c'est-à-dire que tout travailler pour la population. Tout ça la politique pour la justice pe kimia na mboka. Donc pour ceux qui tout ça la politique pour la justice c'était tout ça la ngope pour la kimia je pense que aux ala penza na litomba mingi te ya ko sala makambonga politique. Donc tout ça wana na mokamina biso Jean-Philbert Mabaya pe to zali kokoba elongo na ye na nzela ya politique pour na lokumu ya arc-en-ciel du Congo. Base na yo batuna kinga motuna balimba yeba ete ndeko Clément Muzaka Yembe abima na CDC to azaka kana kati ya CDC pamba to koma mingi kobeta CT na matali bongo arc-en-ciel bongo matali CDC sundola to ezalo lenge nini nga naza député national ya arc-en-ciel du Congo ato utaki na parti nini outi na parti nini à partir du moment où va présenter bino comme arc-en-ciel du Congo, aux des députés à arc-en-ciel du Congo. Aux députés à parti na yote, pour parti na yonde à présenter yote. Et ça n'engage pas de comme sous na côté mususu pe bazali. Biso atako tozala ki CDC, mais to sangana ki na bande comme mususu yangonde et botaki li sanga wana arc-en-ciel du Congo. Donc nazali député à arc-en-ciel du Congo, pe nazo porter drapeau wana arc-en-ciel du Congo, nazo porter idéologie à arc-en-ciel du Congo, nous avons porté makambo nyonso arc-en-ciel à Lingi, tout ça là dans la législature oyo 5 ans oyo peuple a pesi biso. Solo boko sala mingi ebani obele ndeko Clément Muzaka kwa député national lelo arc-en-ciel lokola pe plateforme munene est-ce que boza pe na ba député provinciaux na bituka ani ngumba Kinshasa boza pe na ba sénateur pe bongo na bongo ba ninga no basusu ba député national ya arc-en-ciel du Congo. Bon, au moni arc-en-ciel du Congo, nous avons eu trop jeune. Mais na ba
na idéologie toza nango na vision au toza nango pour que to défendre la population na biso. Je pense que toza na au total 14 députés. Na niveau de l'Assemblée nationale tozali 5. Na niveau ya Sénat tozali na sénateur moko. Et puis na niveau de l'Assemblée provinciale toza na 9. Donc ce qui fait un total de 15 députés. Donc nous sommes quand même une force. Na niveau de l'opposition. Voilà, bozali solo moi bokasi ningo tili kozali sango na ndambo ya opposition kasi toni to balelo et pambate makamazali kokende ebele total sining bozana moi litomba pe moi force kasi mbula matel ezobima na mikolo mizali koya arc-en-ciel alikipe te akokipe ko pesa makanisi na maele na ye na matali bongo gouvernement topé bozaka kongambo ya opposition botikel ka na opposition makambo mbula matel etali bino te makambo ekolo etali bino te bino ya bino ezali kaka opposition te biso tozali moko to sala la opposition ya kobomba mate. C'est-à-dire que makambo biso tolobaka chaque fois bato bamona raneti toza ba prophète soki toleki lelo na télévision lobi toleki na télévision kuna bato bamona biso ne toza ba prophète eza ba idée o eza pa na biso tolingaka pesa la mabongo ngonga na biso ekoya oyo toko gérer vraiment mboka bako pona biso pe ebele to gérer mboka. Donc je pense que pour le moment question on est en ordre du jour to participer na gouvernement ndenge nini parce que toyebi ezana bato yo ba gagner élection attaque élection les gars ndenge nini bato bazana majorité lelo ezali FCC bango ndenge basali lisanga na bango na cash na makambo na kuna biso tozate ya FCC ya cash tozate totika bango tocha bango mulungete totika bango ba gérer mboka ndengo bango ba ko gérer biso to jouer rôle na biso ya opposition ya solo. Donc, le gouvernement a étalé Arc-en-Ciel du Congo. Puis, trahison, il a Arc-en-Ciel du Congo. Voilà, et sur le talibinote Castelo et Mototozelaki, Moto Ekolombabazélaki, moi, Mboka Sylvestre Ilunga, Lelo et Azibongo Mbano, et Tiakwabon, Kamambula Matel et Konabiso, moi, ma canispe malobano, on a même Talibongo Moto d'abord, Moto, le roi Sylvestre Ilunga. Banjete, et Koki Kozala Bongo, choix ya malam, pas à Mokonjamboka. Bon, je pense que vous allez trop sévère. Tout le bakeza choix ya malamu oyo mokonzambo kasali. Pour ça les sangana bango cash na FCC nde bayokani ba bimisi mutu oyo bango ba monike akoyi kokumba mboka malamu. Donc sikoyo soki tolobi to banda koloba ke note ya zali professeur ya université azali boy ba titre azana ngo. Mais tout le monde na mboko bato bazana na ba titre belé basala le côté parce que tout ça na système oyo za ya mabe. Bato basala bazana ba diplôme ya makasi to mona wana Kinshasa ozomona pembe mais ya lobité wana za pembe tes agents mais azana diplôme batanga pe mingi. Donc l'essentiel siko ezali que ndeko o bango ba présenter biso asala nde musala malamu parce que mboka ekufi mboka ekomi na niveau oyo bato basala te tozana mboka oyo bana batanga ka kelasi malamu te tozana mboka oyo justice eza utambola malamu te tozana mboka oyo transport ezali mabe tozana mboka oyo ezana banzela te donc tozana mboka oyo eza ya kokufa. Alors lokola bango bamoni que l'oiseau rare rango eza yewana tokozela ye plus na musala mais nga nazana souvenir mo ya malamu te oyo ndeko wana bakota salaki asala malamu nazala yango te tomeki kotala bon muto oyo asala na déjà na régime ya Mobutu azalaki tomoni na régime ya Mzee azalaki tomoni na régime oyo esali 17 ans oyo basali le côté tomonaki pas azalaki. Donc nazana nga na souvenir ya malamu para été ozolingo simba ka likamu ya SNCC lo babete ba mubu ba sanza bon na yeba ite ke yo posa na information wana mais lokola oza un journaliste oza pe na information c'est-à-dire les informations ba tebele pe bazana ngo. Donc il lui appartient siko ya prouver biso ke oyo boyoka ikuna ke 200 mois na futi batute ezalaki ya solo te tala na pesi ba congolais misala tala nazo futa ba congolais tala mboka ezotambola boye tala banzele ezotongama eza ba biloko tozomona oyo te biloko oyo tozomona oyo lelo oyo te. Donc je pense que tokopé ça y est chance que azala effectivement l'oiseau rare baponi mais to biso tozala jugement te na Arc-en-Ciel du Congo to jijara bato seulement na opinion na nga natali na moni place oyo ya sala loka malamu te oyo sepeli singa to sepeli si ba congolais mususu. Donc to zela ye to tala ye
ndenge nini yango ya kosala musala mais tozo douter te makambo ke malamu to douter toza na mwa doute hein solo mwa doute ezali ndenge olobi kasi bana mboka mingi pena ya ngambu ya Tchango bapesaka o mandat ya député national ezali bon na tina été au contrôler gouvernement au contrôler exécutif national ainsi de suite kasi kuna bokei mbilinga baninga ya cash baninga ya FCC baza déjà avancé na même telle bo composition ya ba nani groupe parlementaire wapi sike sengeli ko zwa maloba pona koloba na ngambo na bino mingi na opposition pour te loba makambo etali bongo arc-en-ciel te bozali bobele ko traîner les pas tantôt bo kotata ezanini mwana mboka Clément Moussa omoni session extraordinaire toujours continuer ezalaki na moi makambo il fallait to sala banda na bureau provisoire ba validation ya mandat toye na bureau définitif au yebile makambo lekaki opposition biso dans son ensemble to participa ki na eloko wana te pour na ko talisa ke tozalaki na esengote na façon o bandeko ya FCC na cash bazaki ko traiter opposition parce que opposition toza minoritaire to ça l'opposition mais na mibeko ya mboka elobi ke bandeko oyo baza minoritaire bango pe il faut basala elongo pour que ils ont par rapport il y a ba loi na biso ya mboka mais to mona eloko la bandeko FCC bazo mona neti bazo kabela bino eloko te bino bozo kaka poste ya vice rapporteur te za bongo te eza na loi o ezali ya proportionnalité oyo komami na règlement intérieur et assemblée donc ba loi ya république tango lobi ke opposition il faut azwa proportionnellement ça dit que to sengaki kaka ke mibeko e sala nini ezala respecter po to za ba oyo to banda ko kele mibeko mais soki mibeko ngo biso to kelaka tozo respecter yango eza malamu te to mona ke bon bato lokola balingi boyete to tika bango bazwa nyoso hein soki ba kosanza basanza mais tele lo batikeli bino rapporteur adjoint toza na posa na yango te batikeli bino soki eza proportionnel toza ebele toza soki 114 kuna ata ba pesi bino mibale eza po bato nyoso bakende kuna te to senga yika ke to respecter mibeko donc lokola bandeko balinga biso te to memaki pe dossier wana pa ya bazuzi batala soki réponse nango ebimi je pense que tokoyeba nini tokosala na ngonga wana mais je pense que par rapport ya mission toza nango lelo tokomi na ba étape ya ba composition ya ba groupe parlementaire biso na arc-en-ciel du Congo opposition azala na ba groupe parlementaire misato groupe aliboso ezali MS na ba allié na bango groupe ami balé ezali AMK na ba allié na bango je pense biso toza na groupe ya parlementaire na biso o ezali MLC o ezali arc-en-ciel du Congo o ezali ndeko Muzutu oyo ezali pe na dynamique de l'opposition ya ndeko Martin Fayulu donc tozali na parti oyo ya ndeko Jean-Pierre Bemba tozali na parti oyo ya ndeko Jean-Philbert Mabaya tozali na lisanga ya ndeko Martin Fayulu pe tozali na lisanga ya ndeko Muzito groupe parlementaire na biso yango wana ozomona composition ya bato wana eza pamba te tolito yeba mwana mboka Clément Moussa Kaembe ensemble bobwaki wapi parce que ensemble pas avec na carte opposition mais non mona lokola je pense que non OK bazape force na carte ya parlement ensemble azape na groupe parlementaire na ye na ndenge ya AMK na balé na ye voilà azana bato yo bamoni ke bakoki ko sala makambo bien soki bazali sanga moko par rapport ya ba idéologie na bango hein bango pe baza po ba groupe parlementaire na opposition ezali misato to ekozala misato biso na côté na biso to moni ke MLC akotambola malamu na arc-en-ciel du Congo akotambola malamu na dynamique de l'opposition akotambola malamu na ndeko Muzito donc omoni ba quatre personnalités wana ndeko Fayulu ndeko Jean-Pierre Bemba ndeko Mabaya pe ndeko Muzito to moni ke na combat o tozo mener pour la République tozali pembeni na ba idéologie o tozana ngo hein oyo tozana ngo to moni ke pona biso il faut to bunda pona mboka to bunda ke mboka ekende liboso biso nyoso nde tozawana tozana besoin tozana ba institution moko ya makasi pour faire développer le pays donc je pense que bango pe basangani na ndenge na bango mais nyoso wana esali opposition voilà
to tondio botondio la kisibiso na bokebi lolengeni na kati ya parlement oza bongo na ebité mon colonie ni bo représenter bongo ba composition ba groupe parlementaire na bino na bureau pamba te tokaki mwana mboka Janine Mabunda kolela telelo e na ngambo opposition malonga na ino mamona ni te na ebité moi micro ba pesa ki bino mibale. Non, je pense que l'opposition ils ont un problème té tout comme majorité ils ont un problème té. Ils ont faire partir na ba coutume parlementaire. Na tango mon konza parlement maman Janine a moni que bandeko mususu bakokisi na nuté et ça normal alo bakete na pesi bino mikolo mibale po bobongisa moi bakombo botala po eza PTT eza ba oba witi na gauche ba oba witi na droite mais bon moni que il faut bosangana po bokende bo défendre ba intérêt na nzela ya groupe parlementaire donc exemple ça oyo bandeko ba parlementaire basalaka donc biso nyonso ezala oza majorité oza na cache ezala oza na opposition moi ba retard ezalaki moi ba place mike mais c'est tout à fait normal qu'après ça biso pe ultimatum mais on a ndenge oya monika ko kamba assemblée donc problème côté onezate tant que rozonga au moins na c'est ozala et vandi déjà. OK totoni botoni mwana mboka lolengo éclairé et opinion na maimatali bongo composition ya ba groupe parlementaire pamba te ba kuma komi tuna na 48 heures opposition ba kokota na nzela to ba kokota te kasi lelo e hotel sibiso te bozala kati ya lisanga o ebengami lelo lamuka lelo e mai pe mi pepe ezobeta ngambo na lamuka na banza ete yo mwana mboka Clément Muza mokeli mobeko na o ya changu na ebité ozomona avenir yango ya lamuka lolenge nini moko na moko akomi kozwa position lokwa bokomi ko bundana bino na kati ya lamuka yebisa biso neno avenir ya lamuka oba na mboka pe ba tshela bino motema ezokende lolenge nini. Bon omoni lelo ngana lobaka toujours ngana sali politique naza étudiant nandeko Etienne Tshisekedi oyo lelo de mémoire paix à son âme parce que on a un héros nabiso toujours paix na lobaka toujours oui na on a la présent na lobaka toujours mutu oyo arolongwa na nzela oyo ndeko Etienne Tshisekedi a chabiso na combat pour la démocratie pour na ko sauvegarder démocratie pour na état de droit mutu wana koyoka soni olinga te na lobaka yango toujours parce que ndeko wana makambo asala lelo soki tozo loba na télévision boye tozo mona ba parti politique ebeli azali parmi ba leader oyo ba sala ke lelo toza na démocratie na mboka na biso atako eza tano otomoni lelo donc wana eza ya ko sambate ya ko discuter pété mais lamuka omoni na loba yango déjà makambo ebele lelo ba leader ya lamuka baza connu tel que bango ba présenter bango mais lelo soki tozwi yango to memi yango na ndenge ya idéologie commune je pense que tozala na problème te parce que mutu na mutu azana makanisi na ye azana vision na ye pe vision wana botie yango siko ekoma moko donc c'est normal que mutu na mutu a s'exprimer ndenge ya lingi makambo sama c'est normal mais biso toza na vision oya biso mais pourquoi lamuka ezali lamuka eza force oyo alingaki alternative na pouvoir oyebi pe ndenge tokende na élection ndenge nini ndeko Martin Fayulu azalaki voter pe lelo ba congolais bazo croire na yeke mutu oyo c'est le soldat du peuple ozaloza na majorité ozaloza wapa mutayebi ke wana zali soda ya piko pona mboka pe abundela kamboka ko bundela mboka oyo ya bandiango lelo te bandana era Mobutu aye nzela mo wana za compagnon ya Etienne Tshisekedi litu wana je pense que tikali pa na ye a memi biso ti awa na ndeko oyo auti ko sala 17 ans donc voilà mboka Joseph oui je pense que a incarné vent wana ya changement lelo tozuite na élection tolo baboye na ndenge ba élection ezalaki na présidence degré nini ya légitimité mutu wana zanango et ça incontestablement donc tokoki ko samba na ngote mais ce qu'on a dit que tel ou tel a sali déclaration oeza ya ye il faut trouver ça normal tout comme Martin a reçu la déclaration oya moni vision ya ye mais la vision commune ya la muka botala yango na charte quelle est la vision commune c'est à dire que ceux qui muta s'écarter na vision wana ya charte c'est en ce moment là que bien botala mais yo charte lobby boye OK botuniet charte lobby boye yo lobby boye ndenge mais moi je considère que et ça
opinion oyo mutu akoki kozala nango mutu nyonso akoki kozala nango mais en ce qui me concerne nga je pense que eza ya kosamba te tokocontinue kobunda elongo na vision oyo biso toza na yango pona mboka la politique service donc l'arc-en-ciel du Congo c'est bas pona yango mais soki toza na masanga na bato mosusu toza na kata la muka je pense que toza na vision commune pour la République. Et là, nous avons mukeba imboka mona mboka Clément Muzana mema teli bongo la muka lelo e mokambi ala muke teli bongo mona mboka Moïse Katumbi Chapwe obo pese ngala ya sanza misato ete akamba bino kasi tozomona ete makanisi maye na baninga basusu ndakisa Mozito Adolphe Fayulu Martin moi mokepe Jean-Pierre Bemba Gombo lolenge bazali ko kende okanisa makanisi mazali ko sangana te lolenge te bla muke komina bakonzi babale motola motola sa lolenge na yozomona te comme moi muke yozobenga ngo démocratie mais tozomona lokole komi désordre na kateli sangana bino bon okoki kobenga ngo démocratie ndenge na bengi tukoma kobenga désordre mais na pesi yo penser oyo kozala tokoki ko réfléchir nango parce que biso oza ba leader politique c'est-à-dire qu'il faut to pesa oyo bato bamoni mutamoni ke wana eza kwanga muta politique il faut mona ke kwanga wana est-ce que zana matiti est-ce que zana sachet na kati il faut tala ngo na ba dimension ebele je pense que bino ba journaliste bozo sala pe musala bozo tala kuna lobi bote oyo lobi boyo bozo sala musala wana biso pe comme leader politique tozo tala ke eloko nini biso to lingi to pesa na peuple azo senga nini c'est le plus important donc je pense que combat oyo ko kozala ya débat ya ba idée ngana otika la robo ya ngata mukolo mote parce que na loba politique eza toujours compétition des idées des intelligences au service ya population combat oyo toujours mener ensemble na peuple au hasard allié de taille il faut se rappeler à peine à Lubango toujours l'essence du combat donc vous vous rappelez du combat que vous avez mené ensemble et l'essence de ce combat je pense que lelo tokotika combat na bisoté combat na biso ezali ke tozwa vraie démocratie oyo rolonga ezala penza yem talongi tozala na combat oyo justice na mboka yali justice na mboka so ezate mboka ekeli kosote donc je pense que vous devez trouver ça normal mais toujours ta évolution na population na bino ba journaliste na biso ba politique toujours landa évolution wana ezo de kandengeni mais à un moment donné je pense que nous sommes parlementaires mutazo kamba biso sigo ezali ndeko Moïse Katumbi azana 3 mois au Kamba biso. Je pense que biso tozuna une occasion de koutane te mais comme parlementaire, aux occasions il y a au solanaye, toye bapé par rapport à la vision ndengazo kamba opposition. Nous allons discuter. Donc to rediscuter pe to yeba ezanini parce que nous sommes parlementaires, nous sommes obligés à ça la politique naye parce que ya za mokambi na biso pona les 3 premiers mois. Donc voilà. C'est tout à fait normal. Politique to ça la biloko te ba yeba tindeli o mukanda kaka mutu wana yandi kaka yandi ve te biloko wana biso na opposition to bundela yango batu basila batu bakuf batu bazoka batu bakangama pona ba dictat wana na opposition ekozala te biloko wana voilà. Ça sera un débat d'idées et vous trouvez une solution yango zo mona ke mutakolo ba mutu mususa ko bibe mutu mususa lo bise mais na suka nango obenga ngo alphabet voilà to tondio botondi mwana mboka Clément Muzaka embe tozokende sikala même atali bongo 100 jours ya tata mokonzi ekolo mwana mboka Félix Tshisekedi Chilombo bandeko oba votayo na quartier D na quartier 3 baza lelo ba bénéficiaire ya action ya 100 jours ya chef de l'état maloba na yo pe makanisa na mambo etalini pamba te lelo e tomoni kulumba etongami pelende etongami tika mambo ezo salema tika makanisi mambo yo kanti sotu mutongo ya la kanini sotu mutongo yo kanisa ke zakani batu kutu bazo e bateza cheval ba rochana nzela eza meme ba rochana nzela batu pe bazo e bangote rotambola omona maquette ezate batu bazo tambola oh nini ezo salama bon na répondre au boyer comme muto alanda la politique na sala la politique na teka mikate te na teka ngo baté na sala ga obe politique et puis politique on nga na sala ga ya roko saka batu te na sala ga politique pour que lobby batu ba vivre que politique nde bongisi pour le lo so moni batu bazo teka mapangu bazo teka bandamo mapangu pour que mutaki nangola pour ba politicien ba bongisaka mutu so ke Brazzaville pour na kolia ekomi bazo benga na eloko la nyama et ça pour les politiciens. Donc je pense que Mboko Yabiso, na oyo nyonso toyoka kande ba français ba scandale géologique, toza na zéro nan. Donc toza na zéro. Mais pour répondre on a 100 jours. Déjà nandenge apesa ki ba plan de coupe permettre na lo banalinga la moya pété. Ba matière oyo ya monagi ke a osala na 100 jours. Azwaki déjà zéro
pour alobela maramba sécurité te na eloko na ye acha yango te mais zéro moi ngai mutu na pesi yango Dieu me abimi yo tika ngai na lobi sécurité au moins na plan na ye to benga ngo plan moko ya coupe pona makambo ya osala po mboka ba kotonga ngo na 100 jours te hein yeba déjà que mboka président de la République a kotonga na 100 jours déjà du fait que rubrique wana acha yango te na pesa ke zéro na rubrique wana OK soko ke na rubrique ya construction tout le baboy hein bato babike to kosala banzela moi ba hein moi misala et mon ami voilà mais qualité ya mabe moi misala et mon ami OK boye o monike awa ba bambi bibamba bazo bamba partout place morote ozo mona ke baye basali ta nzela e bazo kaka bazo bamba o basala wana 5 chantiers to vivana ba poussière wana Kinshasa soko tiki fenêtre za dégâts. Tu as dit que le misala est mais misala malongate. Tu vas dire non mais les 5 chantiers ça va transformer le Congo. Oh il comme à Paris, oh il comme à Boye, comme à Boye. Nasima Yambula moko l'état baby simbongo pamba. Nzela oyo et salama na Kinshasa na 5 chantiers za la raté. Ba yaka ba bambi, bazu boulevard oyo ezalaki na Moulil, bazu babuki. Kaka place ngo wana babuka ki babambaki, lelo baye ba bito sala saute mouton. Ba expliquer pe ba to saute mouton ozani. Ba tchape ba moi ba panneau, tant biso to wita kinga saint to yeto vive ah ba otonga boyo za. Ba tchape to expliquer. Biso ba to expliquer ba lelo wana yo kanga ité. Ngai na kenda rapoto na yebi makambo na ndenge zali. Mais ba congolais bazo le kawana ba yebi makambo na te. Bo tie moi panka, bo expliquer à saute mouton, ezate ko mati likola même ozo sauter. Ba expliquer batongo. Pour biso to émission expliquer mais comme si on a ça la bilan. Donc na côté ya banzela na ndenge ba bambi moi misala ba osala na désordre mo ya osakana te. Na désordre mo ya osakana te. Côté kuna bazo sala côté yo. Ba ye ba tie ba tolo côté kuna ba ocha ba tolo kaka so ba tie 7 tol 8 tol 10 tol na tongo. Tina poko mo na musala muso salamité. Ça dit que les bonnes les intentions ko osala. Osala boy. Mais bateau bazo sala musala na bateau ba olandela bango. Soko tali musala ngo bandara premier jour. Ils en ont élan à 100%, deuxième jour critique 80, troisième jour ti au moins élan et bungi. Donc na côté Anzela, to go ça y est en tout cas 4 sur 10 ou 3 sur 10. Parce que bazo bamba na yeso que bazo bamba est plus qualité mabe. Tant on moule robeta. Au moins na timbonga le baby pa voilà. Totalement. Autant ba côté wana ya Kulumba. Kulumba wana banda kala banda na gouverneur. Ti le 100 jours en Osili et c'est là. Mais ça là 100 jours d'ailleurs bo comme 100 jours boye, bo monique ba sali boye PCD. Je suis en train de réfléchir sur ça. Mbongo l'été zo utiliser ni. Entre les bonnes intentions, na exécution na contrôle et comme il m'a gambo ça. Mais to ko sala ka te na bonne intention ya ko sala musala, il faut ça la bien. Il faut te contrôler mbongo l'état wana bimi. Ba sala lengo ndenge nini. Donc na PCD 3,5 sur 10. Pour ça la simple, tikanga ina na lobate. Lobate landa yo. Balobaki awa tokobongisa mwa bopito tokosala boye toza nyonso etika les ali zéro mais soko tali na domaine ya décrispation voilà ndesika la lingala tuna modi yo tuna te yo tuninga makambo 100 jours ngala zo yipso makambo 100 jours voilà ça dit que point positif nango eza que 3,5 sur 5 na o itali ko bongisa wana hein eza quand même normal alors soko yena volet de décrispation je pense que le lot de moni bandeko Moïse Bazongi ba Franck Diongo babimi bandeko Dio Mindonga la libanda voilà babimi ba ebele wana to ebaki ezali normal voilà parce que to kufa to kangama batu bazoka parce que makambo wana to linga kite sala mabongo et puis to kendaki na port ya Saint-Sylvestre ba ben ya Saint-Sylvestre o to kendana basango ba décidaki ke bandeko wana bazana tina moko te bakanga bango mais à partir du moment où justice sali musala nango ba monique te o to yokana ki to appliquer yango problème ezawa voilà to beti seulement maboko parce que bande kona biso oyo biso to senga et salami voilà to koloba te que non non na cadre ya accord à Semco to monique eza ba valeur voilà c'est ça l'esprit to kende liboso non, on a plus expliqué na ba vertu républicaine. On a ba vertu républicaine. O faisait na compatriote nyoso parce que ba parti politique o ya biso, et ça place il faut apprendre le patriotisme. Voilà. Mais to yena ba parti politique comme il dit le clientélisme. Yaka kaka okoyeba. Moi si na yoso yo longi yem ta remplacer yo, moi na yoso yo longi yem ta remplacer yo. To kota la kata wa polémique, ça c'est la réalité qui fait. On a la réalité zo mais na lobby hein.
est-ce que dans le bateau tu bien dans le bibi sonyoso dans le bibi sonyoso réalité ya ngwana voilà chamona na yo wana ko tango yo olongwa comme ministre mona na yo atikala remplacer yo ozomona que toza loin ya politique ya solo tozo sala voilà donc je pense que eza moi pas si mais donc je pense moi pas si donc 100 jours et le malonga pendezate à part voler de crispation oh nous se tikali so mbule beti na Kinshasa to tambola na yo na obenga voilà totondi obotondi mwana mboka Clément Muzaka Embe na maso ndingo limboleli biso mambi atali bongo 100 jours pe bongo na bongo mikolo mitikali mukie ozwa bongo première épreuve na yo lokola député national bala tchango ba votakio etikali je crois une vingtaine de jours boke ne bon en vacances parlementaires au poni ville nini ya Europe pona OK kopema ah bon ngana kenya na poto na ba moto déjà na baluyiga boy ba to kanza na sima makanza na déjà côté wana hein donc na cadre à vacances parlementaires au vacances parlementaires vacances parlementaires ngana lo baboya entendre voir ça fait deux koyoka na ko moneza makambo mibale baloba trop toyoka hein oh biso kaka peuple tout le monde va saluer le côté biso suto ya to beta to lokana makambo wana te to beta to lote tangu yango eboya botala biso sikoyo bandeko biso to tindaki ya ozana vacances comportement na binoza ndenge nini wana oya otunanga to jugete hein siko to kenda ko beta to le peuple abeti na to lote yo beta peuple o beta mkongoti donc ça ne va pas totondi botondi tozopusana penza na kati ya suka ya manaka na biso na mokolo malelo na banza ye tozala mwa programme moko oyo kani bongo kokutana pe na baye bavotaka yo topo kima bango libela lokolo sokomano député baza susu na tina te topo bandi ozalaka na bango to eza ndenge nini mais kana ko expliquer biso lelo relation na yo na baye bavotaka pamba te to vivaka et le combattant les témoins na mbuka Clément Muza et le quoi le para Tchaki Mongete mokolo wana biso to vivaka bili les ali le quoi le para Tchaki somo wana za ineti débarquement les za somo au bois qui bango toza na bango lisanga ah bon nga pour babibi bembe et qu'on passe kokunda ba ordonnance buterope ça za bon le kola yo kaka déjà mais ça le ko to ko betela tolote parce que mandat o toza nango eza ya bango go betela ngoto la tam ko moko te eza mutema malamu na ngao nazalaka na yango lelo population apesinga mandat na ye je pense qu'il faut natal ça y est que na mission au constitution pesingai il faut nazala molobeli na ye il faut nazala moto ya kokela libeko il faut nazala pe moto ya koyeba ko contrôler le gouvernement. Donc, souci n'angezali qui nzambe asunga ngai nazala toujours na motema wana ya kozala près ya population nazala lokola ba bazala raté ceux qui va voter député il y a monique non il faut son mandat kuna na Gombe ceux qui va voter député a monique ngai il faut na kende na ngai limetete biso to wande na chango hein ils ala pe malobate mais to senga toujours nzambe apesa biso mayele que tozala toujours na population wana pe to sala na population wana ngai moyen on azalaka nango na sungaka bango comme individu je le fais ce qui n'a que na zui moi chaba nanga ndenge papa we mabanda ko loba na chaba wana moi 50 et qui tarape côté wana voilà oya osela bango calcul te metango oya otala bo mona pe mbam susi yoza na elo côté donc ça s'appelle kozala na population et puis nazo episo toujours sokoza toujours na nzambe yebaki osama mbele ya minene na ko décevoir ngote j'ai un bureau oyo nazala nango ba député basala ba 3 mandats bazala nango te nazala na bureau oyo fonctionnaka soko luki adresse ya honorable Clément Muza oye ba yebisi bureau yango wana azaka déjà na bureau azana ba structure nyoso donc soko bengi na tongo organisation oyo yanga l'équipe ba parti politique ebele oyanga comme individu l'équipe ba parti politique ebele. C'est-à-dire que nayebi ke na likambo mutu mtakosala ngone nayebi likambo mais mutu mususu obengi o mone tia comme ministre pour azwa base il faut bimsambon mais biso dozana ba base eza naturel il faut to encadrer yango parce que lelo kokoma député national ezelo ka pamba tende konanga nazo ebisa et puis musala ngo to sambusa yango te mais il faut total sabatuke mwana ya menuisier pe akokoma député il faut to monde sabatuke mwana ya maçon pe netinga boye na koko ma député
tokomi pena na suka elongo na mwana mboka Clément Muzaka Embe liloba na suka ya bokabwata. Bon, liloba na ya suka zali que d'abord na sengi na population na nga ya Tchango na ba votanga na ba votanga te naza député national ya circonscription ya Tchango na sengi bango balakisa que bango pe ba votaki. C'est-à-dire que à tout moment bazana droit ya ko interpeller ngai. Pour ba yebisanga ke biso to tindaki okuna na parlement yaka biso to za na posa na yo. Na répondre toujours présent. J'ai un bureau où ils en face il y a l'université c'est Pomat. Par mon un bureau à Arc-en-Ciel les Aliwana, bureau n'angeza wana. C'est-à-dire que dans un posa que à tout moment nous allons en contact na bango ba interpeller kanga ernyoso balingi. Mais na bosenga na bango pe bazala na bobangi te balinga mboka na bango balinga ki mboka ekende liboso, c'est-à-dire que mboka ko ekende liboso te na nzela ya tribalisme parce que yoza mukongo oyo kuna za muluba yo boyoka na ete biso sito balana déjà oyo kuna za muluba oyo koto za muswahili yo koyoka na ete pona na nzela ya bandeko ba politicien te. Il faut bon moko oyo biso tozala na mboko oyo to continuer yango bandeko bakendaka ko créer makambo po ba bebisa oyo biso ekolo il faut to sala échec na bango. Voilà. Donc to lingana pe to sala de sorte que ba valeur oyo za ya mboka na biso na nzela ya démocratie oyo to lingaka to continuer ko défendre yango soki olie lelo bongo lobby mwana na yo awezana kisasa na bato bazana bandaku 7 6 8 bazana ba immeuble ya ba 5 niveaux mais soko ke na mboka na yo au mona tata mwasi na zalaka na ndako matiti. Donc développement to luka yango pour l'intérêt général. Donc to préparer lobby na biso ndenge na lobaka na lopoto demain se prépare aujourd'hui. Voilà. Totondi botondi totoni bino baso bolanda biso na o eleko botondi tikete kimia pe uboto ya tata Nzambe eomela onte ya mabota mabino milete kuta na bino mbala ya sima bobele na manaka na bino bolula masolo ya kati bobote pa na bino. Merci. Nalingaka koyebisa yo masolo ya kati sekele nanga moko po yoza bien. Nabilanga nakutana na moto te malamu lokola yo